Ferre Gola, Jésus de Nias aza grand chanteur acoustique kitoko world. Ozo préparer? Eza maxi single, eza na 4 titres, eya 4 titres. Titre liboso nabimisa eza Kinshasa la capitale. Donc wana ya générique wana babengango Kinshasa la capitale, moto ezopela, tozika te. Wana nabwaki bacri mpenza, napesi makambo. Deuxième générique eza Kixis Live, mpo nga na animateur, bato bazelanga na minute oyo na rumba te, fo napesa nano makambo. Excusez, ba maxi single wana tu ezala kaka ba générique to rumba pe? Donc rumba eza te, yala nzembo moko eza na gwaya moko. Deuxième générique nabeti Kixix Live, donc bacri na nga nyonso depuis biloko ya boma lengo lengo zakalaka babuka mbetu, nasangisi yango nyonso ndenge Monseigneur Dango Bikli to ndenge asalaka copologie. Sikoyo biso ya Kixix Live ya neti parcours ya vie. Troisième plan, afrobeat mo ezala na betika mo featuring na Masamo Bokali Boy avandaka na Paris. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? Vie nalobi boye, oza mwana Ntangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ntangu, mais ozosazade otindaka bakoli na baagence moko boye. Banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019, koli yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi. Agence ezaka moko awa na Ntiango, na Njili, na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Esengo elingi makasi te. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kuzanga kuyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki oke na Brazzaville, eza na kati ya Braza. Mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Maya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama, odini te, aye nzela moko na biloko, mama di. Oui, naye nzela moko na biloko. Tokóma elobi toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, mutu mwindu, azali Congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu mais makila mondele. José Bayila yango omoni JB Service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa voisineo, voisineo mumila. J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss. Bonjour, bonsoir, en train de nous suivre à travers le monde sur 3W Congo Promo TV du boss Raf Ngindu depuis les États-Unis. Bienvenue dans votre émission Vitrine des Étoiles, une émission intelligente présentée d'une manière intelligente par le présentateur intelligent Obed Yani, le wanted de la presse congolaise. Comme je dis souvent dans mes émissions, la RDC est un pays. De multitudes de talents. On a plusieurs talents dans le pays, c'est pour cela Vitrine des étoiles, c'est une émission qui est là, qui fait la recherche des étoiles, qui fait la recherche des talents qui sont cachés et puis de demain, ils deviendront des étoiles. Lelo toza na star na biso, animateur na biso ya monene, abinisa mpe mboko banda kala, aza na bacri ebele, abinisa mboko makasi, animateur na biso toza ne lelo Obama. Lelo tokosola mwa masolo ebele na ye. Obama toza ne awa, tokoyamba ye lelo na émission na bino Vitrine des étoiles. Obama toza no awa lelo. Obama, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, Ben. Donc Obama ye diable de Tasmanie. Donc deux fois te, donc mikolo tosala bango na système kaka balle na chambre, sûreté ouvert, omeki kaka na beti. Ah, donc mikolo deux fois te. Avant qu'on débute l'émission, je m'en vais à saluer le boss papier ambassadeur depuis Luanda, namoni David Doutete Gaucho, sans difficulté financière, souverain prod de la maison Trésor Souverain. Souverain prod, tout ça bien Obama, ah, bah, t'as soutenir Souverain prod de la maison Trésor Souverain depuis Paris, bambo te belé quoi. Obama, tout ça non lelo Obama, bonne santé. Ouais, santé kitoko par la grâce de Dieu. Donc, t'as une bonne surprise na wuti studio, tu moi na car show, donc t'as rara Congo promo. Makambo zande ko tu senga fona ya parce que donc partout monde entier babi ke kotoni masolo ezala. Yango sengaki donc fala kita show, topesaka tobeta masolo ya sûreté ouvert nde ndenge monde ezotambola, donc pas de quoi. Obama tosano lelo nayoka sûreté ouvert, sûreté ouvert yango comment monsieur sikomi pesi to nini yango sûreté ouvert? Ouais, sûreté ouvert eza maxi single nazobeta. Moninga naza animateur na bino za mboka. Moto nabetaka biloko ya boma. Tana yaka lengo lengo mama eye bulembi yo yo omeli masa tobeta babuka mbeto bazakalaka mokili bima olanda soko ntango navandi lelo nga navelanga kabosi torasu te oza première mwana na nga na carrière solo na nga nazosala yango natalaki ke nazosala neti titre nini yango natiaki yango sûreté ou ouvert. Donc sûreté ouvert eza momo bolobama na armée. Donc sûreté ouvert la siki bale eza na chambre comme si nakobeta, comme si nakobeta pe te. Donc Obama, toza surpris ya koapprendre ke yo na ve na biso Kabose Bulembi ozalaka so kuna te. Te, ça fait déjà ba 9 mois yango nga déjà fait déjà tokabwana déjà. Totikali pire petit na pire vieux kala ndenge ya musique toza te, nga nazovolo na nga, nazovolo na ndenge na nga. Donc bino to ba animateur tosaka so oye wana okomi Obama okomaka chef d'orchestre. Chef d'orchestre après président nga Kabose Bulembi sur Obama. Donc omoni ba réalité mosusu tokuta yango na ba vie ya ba biloko mosusu. Donc biloko mosusu nalinga oti koloba kutu te, kasi rien à dire. Nalaki chef d'orchestre osatike nazo contrôle orchestre na mobimba sans leader, leader asala poto ngai Obama sentir que sans leader pleine répétition okoche ba musicien tout kitoko olanda kasi baki jalousie moko borekotaka bato ya bureau olanda bakoti contre ntima babiloko moko boye. Donc ekipe na propre te santé ya ba 12 oyo mobetama olanda moni biloko mosusu so déjà bamosala bamabe moko boye yo moko comprendre déjà ke ah, va mabe oyo ya bofina nga na déjà na ye nayebela déjà. Donc Obama so tolandi ba propos na yo bien, c'est que cause ya kolongwa na yo, yo na veno bozano bien, mais eza na bato mosusu nde basali ke yo quitter mouvement otika. Kasi entourage ntango vie ezovanda na bato moko boye wana baconseiller bien te, moni leader atanga pene naza boso na baconseiller mo ya bien te na otambola bien te. So fo ozala baconseiller mo bazokoche oge osenti ke carrière nene okende kaka liboso. Eza bamusicien ebele na minute to bakishasa oyo oyebi balider minene misusu baza ya kokita parce que bala bureau ya bien ya bien te olanda badépart déjà bamusicien na baorchestre esala déjà défaillance epesaka déjà po yo oza leader nga na oyala étoile na nga na un plus na nga nazosala boulot siko moto akopesa makambo ntango akei yo buleki nga kaka wenge ngai nakomekeke beto beti mpe bosantike te absence ya moto wana erevese ocomprendre. Donc des fois te donc jesala yango bien yango ndike nazo progresser nasali maxi single babenga sûreté ouvert fin déjà ya juin nazobwaka déjà générique bato bacomprendre sikoyo ke qu'est-ce que Obama. Obama musique eza pasi. Ka musique ezalaka pasi po musique eza pasi. Po bato oyo combien de leaders bali na kin? Ebele mpe balongwe lelo baosala ndule mpe lelo oyebi baza wapi? Te motu na motu aza na makambo na ye. Moto na moto aza na étoile nene Nzambe asalela ye. Yana moto mosusu ana mbongo kasi miziki epesameli te. Ese oyebi ala mbongo afina na ndenge nyonso ka miziki epesamela ye te. Ka mosusu ala mbongo te kasi Nzambe atie kaka boye. Papa papa masolo tactique de jeu. Ocomprendre donc moto ayebi destin moto na mokili eza Nzambe. Ocomprendre yana ba misusu fale miziki elesa ye kasi ye azolesa miziki. Ocomprendre kasi misusu ala mbongo te kasi soda abosa bwaki mpe bopapapa bosati plan mo mpe ye boye komplike mboka. Olanda ya koloba kutu te bomoni ba bomona ba mundibu babina filet olanda baka banoko moko bota bakala bakini bato basetandaka te. Olanda miziki eza mystique ndenge kala tobaki nzete epema moto apema Nzambe aza mystique donc vie mpe ya moto eza mystique. Olanda mabe ya Congo bapesaka bato chance te. Soko moto apeti eloko esimbi nsima mosani bakomoya Obama Obama sala temps oyo nde fo batia artiste poa nde naza na studio boye naluka bamesene fo nasala baclip moko boye ya qualité ya bien. Olanda esenga bato moko boye donc fo batia artiste poa. Neti Obama sikoyo nde oza wana, toyebi ke musicien so alongwe lelo elobamaka mpe mingi soutien babiloko wana yango esalaka mwa différence omonaka ozonga mwa nsima neti yo banani baa na nsima na yo vraiment te emoni neti na Congo. Oui. Producteur, ba producteur bazalaka susu te. Ezala ba mécène wala pire vie na yo moko bosise ba matolo. Moto akoso tata ba leader sur la maman beta ba disque na ba mbongo na bango moko. E moto moli chombo ah les jeunes producteurs. Chichi mofutela Londres ve ndenge nini? Fola sala clip. Ya boga leader Hollande. E mo mama Jeanne Ramazan mère okopa te Obama aza animateur moko boye bosolola te fo totya ye kotolaka mwa 200 300 nini oke studio bamixage ozwi temps ya kosala clipi okomprendre yango wana na sikoyo baproducteur baka susu te yango esenga sikoyo fo batiaka biso bajeune oyo tobima lelo Rolanda fo kotiaka biso poids parce que biso toza bakilobi moko bo bakilelo ezoya donc des fois te. Ouais, Obama ba Maït Kungi depuis Paris na ba Mimi Lemba na Paris bazotalo ba Hollande Maït Kungi. Mimi Lemba, Obama yeyo. Mimi Lemba, Mimi Lemba. Obama yeyo na ye. Trésor souverain depuis Paris. Tara trésor souverain depuis Paris, ba chaîne moko boye ba bogar ba sololaka bien. Bon baza ba baza batu baza batu moko na minute oyo. Na sûreté ouvert faut ba bima déjà. Po mikolo to mata escalier. Escalier tonganga pona mata. Ye bulembe escalier finganga pona mata. Eh tomata. Donc mikolo ba mata escalier poto ba binaka biloko boma. Na kati te escalier wana lokwa dana yoka ngo quelque part. Te Scalator sobi koyoka ngo quelque part ya Kibi Clinton. Asalaki album abenga ngo Scalator. Kasi crio te. Escalier ezala ngo escalier sikopesa makambo façon moninga na animateur oyo kinga na bwakaka cri makambo nga totutanaka na brigade na 2018 yo osu nani brigade babwakaka yo osu nani katango na yaka bato bakompanaki ah, Obama nde makambo parce que tana yaka eye bulembi yo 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 oza lokoso oza madesu omoni yo soko okoli okozala alebina na ye yo osu nani na peta brigade sarba ye pa yaka ba yo su nani wana parce que ye pe mutu pe mutu mususu pa kozala na cri nga pe na cri kasi ya couleur moko te selon ndenge mutu azobwa azobwakila. Ouais, bolanda biso ebele na Congo Promo TV ya Boss Ralph Ngindu depuis États-Unis. Namoni wana ingénieur junior na caméra, eh, ye mutu alamba image nde eza boye ingénieur junior. Na omona ve na nga Dani GG mokonzi ya N, ba biso ningo kende N, luka yo par là namoni maman Georges Bolosai masala nga moko. Toza lelo no Obama tolobela pe ba sujet d'actualité. Obama oza na studio, ozo préparer eza maxi single, ela eza la 4 titres. Il y a 4 titres. Titre liboso la bimisa eza Kinshasa la capitale. Donc wana générique na babenga ngo Kinshasa la capitale moto ezopela. Tozika te wana na bwaki ba clip eza na pesi makambo. Deuxième générique eza Kixis live ponga na animateur. Bato bazelanga na minute na room mate. Faut na pesa nano makambo. Excusez-moi, ba maxi single wana tout ezala kaka ba générique to rumba pe. Donc rumba eza te ala nzembo moko eza na gwaya moko. Deuxième générique la beti Kixis live. Donc ba cri na nga nyonso depuis biloko boma lengo lengo zakalara ba buka mbetu na sangisa ngo nyonso ndenge Monseigneur Dango Bikli to ndenge asalaka copologie. Siko biso ya Kixis live ya neti parcours ya vie. Troisième plat afrobeat mo ezala na beti ka mo featuring. Na Masamo Bokali Boy avandaka na Paris, avolora na Paris. Nzembo mo eza wana ya Gwaya. Tosalika mo featuring nde nasolola na moto nanga bina filet, donc faut tobeta ne tellement ye aza chanteur, nga na animateur, faut ka mwa couleur moko boye ezala. Donc eza na 4 titres. Premier titre déjà na boko na fin déjà ya juin, nazobwaka da générique oyo babenga Kinshasa la capitale. Ah, ndenge fin juin déjà bana poto bozala partout déjà, donc Calamité bala toutes les plateformes déjà, internet na bandombolino tout, donc bakozwa yango na minute oyo déjà. Donc mutu tout déjà asololaka parce que nakomi déjà na bafinissage, donc naokende na fin déjà badédicace, donc lalalala déjà, donc nazo clôturer déjà studio déjà, donc fin déjà juin naobwaka déjà générique. Voilà, nous sommes avec Obama. On doit parler aussi des sujets d'actualité. Actualité, là, na mboka na biso, actualité na Mamandule, tomonaki ex-patron nao. Wow. C'est Boulembi, auti kobeta acoustique. Un mot d'abord par rapport à acoustique. Et puis, Ferre Gola, la pêche des nuances, les padres, auti kobeta acoustique. Un mot d'abord par rapport à acoustique, ya Kabose Boulembi. Yo tellement ça a problème. Ouais. Natalaki acoustique ya fe na biso Ferre Gola, Jésus de Nias, ye asalaki confirmant ya bulema ose confinement. De confinement. Omoni mabe, moni le problème ya la Congo, donc Ferre Gola grand chanteur, Jésus de Nias, motu to ayebi ke Ferre Gola ayembaka bien. Natalaki acoustique na ye, ayembi bien kitoko. Olanda ye Bulembi mpe Kabose Bulembi wana mpe aza vie na nga. Natalaki acoustique na ye, enga mama, enga mama, engo nini yango baga pretre loyaka ye. Olanda fe azongisi biso sera Mobutu. Olanda sera Zaire zai tolia bina bamapa bakadesa. Olanda okopanda aimmortalise bavie na biso, donc selo ndenge bato bazoyokela mpo motu ya moto asala litoi na ye, okomprendre yana motu mosusu ayoki Jésus de Nias, motu mosusu mpe ayoki acoustique ya Kabose Bulembi. Sikoyo na minute oyo ngai nakoloba ndenge nini? Bango nyonso baza bagrand chanteur ya Congo, bango nyonso basala fierté ya mboka Congo. Mpo mama acoustique oyo ekomomema na baproblème na bato misusu. Yo moni yo makambo oloba, yo outaki koto te. Ferre Gola, Jésus de Nias aza grand chanteur, acoustique kitoko world. Ya Bulembi mpe ndenge bato bazoyokela. Ndenge bato bazoyokela. Mais selon litoi. Acoustique yango, oyebiki acoustique yango mibale esala mwa polémique makasi na monde net lelo, na toile lelo. Acoustique wana nyonso mibale makambo yango wana, donc esala polémique. Apparemment bamisusu balobi oyo ya Ferre eleki, bamisusu balobi ya Kabose eleki. Donc yabi ke selon ndenge bato bazoyokela. Par rapport à litoi na yo, soki okotya bango ata mwa sur 5, ya Kabose okotya yango combien? Ya Ferre Gola, Jésus de Niance? Enga mama, enga mama, engo nini yango baga pretre loyaka engo wana ya Bulembi akesera Mobutu. Siko Jésus de Niasi aye na kilelo selo ndenge bato bazoyokela, bato na bacomprendre na baparle. Te, ngai nalobi, ngai en tant que journaliste nalobi, soki okotya mwa point, ngai kala tie point te. Te, acoustique affaire na Kabose Bulembi sur 5. Kasi na tie point nabi Jésus aye na kilelo. Ya Kabose Bulembi okotyango combien? Neti ya Bulembi Rolanda 9 sur 10 Rolanda. Ya Ferre Gola 10 10, donc na ndenge bango to batravaille, mais bango nyonso batravaille. Tala, lobi déjà ke via memi biso sera Mobutu. Seke nde lobi fa memi biso sera Mobutu, fa songi susu na kala tolali lisusu. Okompare kasi misiki, kasi rumba ngo mpe euta mpe ya kala ngo lelo. Siko ve arapele biso enga mama e enga mama. Mais Ferre Gola, Jésus de Nias nde kilelo, babi kilelo nde na makambo. Ayela bakilelo moko ba oya biloko bafoi Jésus. So ye Bulembi siko amemi biso na série ya Mobutu sera Zaire, okomprendre, aimmortalise bafela biso yaka. Omona dega différence eza wana, ocomprendre ndenge bato bazoyokela. Mais Kabose Bulembi, par rapport à polémique mpe ezoleka na tolandaki interview ya président na bino Kabose Bulembi, alobi ke bamusicien mosusu baka de kere na ye te, banviaka bamusicien ya orchestre na ye. Bino seke bamusicien mosusu ya baorchestre, baleader mosusu plutôt banviaka bamusicien oyo baza na orchestre na ye. Banvia, banvia basepela na babulo tokosala biso bamata tobinisa mboka. Ve na biso Wazekwa ka obenga nzembo ye ma alobango ke Kabosila apesi ye clé ya générique. Bato tu bayebi na mboka oyo, soki Kabosila petit générique, tokotya bo bamal à l'aise na kati ya bamboka biso. Babama tozalaki wana, tokosala babulo kitoko. Bato banviyaka mouvement parce que mpo tokosala baanimation moko boye ya bien. Mais par rapport à propos na bi, bazo envier mouvement na ye mpo bamusicien baza mpa na ye, balongwa, bakendaka na baorchestre na bango. Wa neti nga naki mutu mo nde nalonga ye bavi, naki mutu mo nakokende mpe koto mosusu, parce naboyi na nga polémique, naboyi na nga ninga mona sila fandi nga mona bitela se volo na ndenge na nga. Mais balobi kutu te wana ekozala mascarade te, mpo bino bozalaka bon, osaluka mwa mascarade, okota mwa studio, mona da osali mwa mokelenge moko boye ya leader moko boye na ndenge moko boye. Moni ngai nga vola ya paka bose, nga nawutaka pa Ferre Gola olanda sera 107 rd. Chéri mon amour, bakento bada sukidi lololo mama bomanga nelengi kasi Obama wana bakri na nga motu uta abwakelanga te, tosala générique ya 107 rd na Limete, la première ripa lui on est noir américain, namona alata casque na bwa na bwaka Ferre Gola. Ntango ake poto, baréalité ya miziki, ye mwa longola se nini abwaki, azwi asitamaki première disque ne ya carrière. Ntango aye kini boye, baréalité ya miziki ndenge ezalaka, olanda lelo nayepa ve nanga Kabose nabimi eza yango, c'est normal. Ekoma ata mobola zongaka lisusu take pale, kasi Kabose Bulemba tombola Tshombo abenga Ferre Gola take mutu na ye olanda, mpo Kabose Bulembe na Ferre Gola baki mutu moko, ocomprendre? Moto acabwala ya kosakana te, olanda mpo mutu mpo ye Bulembe ye mo ayebisanga ya koloba boyebi nga ntina ya maison mère, c'est Ferre Gola, po vie ntango afanda na poto vina so defo ntango abomino kese président motanaki quartier na te. Kabose afanda mikili, moto encourage mwana mai ovanda poto, osala eloko, tokita kini oya maison mère, c'est Ferre Gola. Bato tu bayebana bamission to bainternet na bakini, Kabose mo alobango mpe ye moso tovandi boye mo akolobango ntina ya kini, c'est Ferre Gola. Ntina ya maison mère, ntina bete ebele bapesa yanga chance na maison mère te, c'est Ferre Gola, ocomprendre? Kasi lelo ntina moni ke confusion ekoti, kofingana ya Bulemi na Jésus de Nias, nga motu na wakamwa mpo koma nayebi ke bato atya bwala nga nakenda kuna sati batombola Tshombo, babetaki mbata kiyombe, obi mbata mayombe enge enge munu mopangi nini bu. Retour à l'expéditeur. Na Jésus 12 zonga babule Bulembi. Siko lelo sikoyo confusion ko ekoti ndenge bato bazoyokela des fois te. Donc par rapport à makambo yango mpe Kabose Bulembi oyo nabi Ferre Gola na Kabose Bulembi Chabwala, parce que par rapport à confusion ekoti wana, baza bato mo yo conseil nini okopesa bango? Conseil nakopesa kaka ya musique emo mpe esenga polémique, musique emo esenga polémique, parce que polémique ela na ndenge bien, na ndenge agir te ya kofinga. Oleki na écran, bada bapapa bala bana bavandi, bozofinga tata moningano, baegire moko boye nde nayokaki kapa bato wana tala misongo toteka baza fingi président Ferre Gola amelaka diamba, abetaka batatouage, atikaka na musique ya badiamba na banini. Neti makambo bon, est ce que eza makambo ya koencourage? Vraiment eza makambo ya koencourage te. Sikoyo eza bien te. Bana bafandi bapale, batalaki papa nani, papa basamata azofinga papa na ya bacaprice ya Melina. Sikoyo bagrand, sikoyo exemple nini bopesa biso baleki oyo toyala nsima? Omona yo omonaki baleki ntango baya lelo bazoboyaka bavie, parce que bavie bana exemple te liboso, bavie baopesa image mo te, parce que bavie bango déjà bazolakisa da ligne mo boye ya mabe, ocomprendre? Donc esali mena bien te biloko, donc faut kosoigner kaka malgré polémique kaka na musique, kasi eza mena propre te. Par rapport à carrière musicale, lelo okomi na combien d'années bando banda musique? Te, nga nasali pembe na fe na nga Kabosi, nasali 9 ans, nasali 9 ans. 9 ans eza déjà ebele na carrière ya musicien. Nga nakota, nakuta ntango fi abeti album ya Niau Niau na butu, nga sikoyo na ye mouvement wana Kabose babema moma nzembo bagénérique te. Ta tovanda, toye tobeti élection, tovanda boye, Kabose avanda bia nga nabeti barumba ekangi. Sikoyo andeni wana sikoyo vela biso Didi Lacoste abeti ei mama nzoto e mama nzoto. Ah, Didi Lacoste akangi kongo, Kabose abi obiki Lacoste apeti générique, obiki nga bifuna ya na générique. Tovanda, tolinga biloko ya boma, tokenda bako Kongo. Tosolola na bacentre tata okitaki libo bato tu kaka ee tya mosapi bwaka lokolo wo eloko eloko ya liboso tokenda sur deuxième bord ba Congo tosolola na bakulumbimbi toyesola lengo lengo mama eye bulembi yo yo Kinshasa ebi ebina ti toye na bazakarara toye na babuka mbetu lelo toye na bakoko koko kokorikoko kokodioko tongo etani donc wana olobi na générique moko ya mibale eza wana cursus live wana nde osala wana so babiloko na nga nyonso nyonso tozata mwa extrait babiloko ya Obama babiloko bwaka tosantire bana poto batala mwa extrait kaka et puis toza mpe mwa extrait ya eloko ya sika ezoya bema moto abema nzambe aza misike alecha mosapi cha e basobeli courant bakangamene bana Kinshasa bokeba basobeli courant elopango oyo kabose ekotaka te etobetela ye nde maboko ye toye na lengolengo ale lengolengo mama eye bulembi yo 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 oza lokoso oza madesu omoni yo soko okoli okozala alebina nai yosu omeli masanga nanga toye na zakalaka ale kabaka ye kabaka kabaka ye kabaka basu kabayuyu ye kabaka e banani babeti mizika bien kabusa azobeta ale yaka na binisa yo fibo mama ye ale toke eh, eh. Na moto ayaka na fibo na Congo tiomona renaissance afe ya ngani mona na fibo tiomonaka fibo na stade si Obama toye na toye na nini soyez prudent ya kolembola tala ndenge etie tala ndenge esali papi kibanda obeta boye po ya nini osala boye po ya nini tokosilana na yo mpo buzoba eleki nsima toye na buka mbetu olanda fiston malula esala nayoka esala te e yaya bato babuka bambetu lelo mona bagese mawete bayela babukaki tie buka mbetu wana bakanga yango na censure wa censure ekanga yango parce que mwasi oyo totyaka na clip alekaka trop nsima monene nsima wanaki monene siko bapapa na bandako bakatanaki so na buka mbetu bobuka tobuka mbetu ndeni buka mbetu et puis buka mbetu bosi fo kobuka mbetu e mobali na vie soki ozobuka mbetu te po ebele lelo bakomi système bakifue kifue ndende mosusu omona bogar kitoko bo alati bierazi so akeyeba kotomo bazokoka te lelo gez mawetele babuka kiti nga deja nakala babiloko deja babuka mbetu donc so eza te. Ouais, nous sommes là avec votre star Obama. Il a parlé avec son cœur ouvert. Nous sommes là déjà bientôt. On chute, on va chuter à la fin de notre émission. Je m'en vais à saluer Willy Momoko tranquille. Namoni JJ Masingani depuis Turquie ou Otalangai. Nous avons ah, Obama, Obama par rapport à 9 ans de, oui, ça, 9 ans de carrière pas qu'à bosser. Na 9 ans de carrière wana ozwi nini pas qu'à bosser. Lelo ozana nini tokotala pe Obama abeta pas qu'à bosser lelo tomoni que vie, stabilité à vie. Nana eloko te parce que nana mutuka namona se créateur ke artiste. O comprendre? Otobeta musique ya wenge osati mindaki te. Donc biloko mosusu tokolobaka kutu te donc nzambe kaka moto ayebi kaka. Donc ona bénéficier kaka ketaki kaka ba CV nabwaki ba disque te kobama kana ndenge mpendaki esengaka musicien banini donc rien à dire donc choix ezala yango te. Parlo oyebisa biso ke na orchestre kaka boso tikala ozwa eloko te oyo eza baeffort personnel. Baeffort personnel napeya motuka baeffort na nga moko ntango na animateur osatiki nasala babato na nga olanda album ya général Defao ebima napesi ye mbote korobana na nga général Defao album na nga général Defao moto apoyanga lelo donc bamikili bato nanga basala banini basangisa te obama fo car banini mpo oyo oyebi kaka c'est car yango nde toyoka prise alingaka na te fa ba car yango euta na orchestre c'est que befo orchestre yaki obligé mpo aloba mo mpo ozalaki na kati orchestre obama na orchestre mamona obama na car ebimaka bongo kaka kasi ye moto apesaka motuka te apesaka motuka ndenge nini apesaka motuka ndenge nini bango balobaka wenge wenge basomela motuka te wenge donc kisoda wenge nabi te bawenge yango ventio nabetisaka bango bakenda bazenith omona bango bakotambola bamituka danger soki wenge yango nini bango nakokomprendre te wenge ti omona wenge. Ouais, Obama, merci pour ce temps que tu nous as accordé. Talara okende musika mais tu ozongi ah merci pour la considération. Namoni Arlette Mbiki triple option. Sœur na nga asololaka bien, Arsène Mbiki, grande puissance, babi Léon Mbango, masa na nga, Narcisse Kobeli, Jika privé. Vous étiez là trop nombreux à nous suivre sur 3W Congo Promo TV, du boss Ralph Ngun depuis les États-Unis. C'était moi, Obed Yani, le présentateur intelligent, et qui a présenté une émission intelligente d'une manière aussi très intelligente. Je vais laisser Obama finir avec ses dédicaces et puis quelques animations si il le peut. Obama, merci surtout pour la considération dans ce film. Talaka Jeko Siama, garçon de disque. Yaka na bini sa yo, Jeko Siama. Donc Obama ye yo animateur na bino. Oyo abimisa mboka, donc moto tola posa abima na dédicace na kati ya sûreté ouvert, bobengaka na plus 243 89 50 29 111, 89 50 29 111. Numéro na nga WhatsApp yango wana, page na nga eza Obama Calvin officiel, soki obeti tokosolola kitoko. Donc kala mingi te, sûreté ouvert. Escalier tonganga mpona mata, escalier finganga mpona mata, e tomata Obama nake sûreté ouvert. Alema wana morgue susi na société sengu na bare balobi deux fois te. Donc nauti studio, donc nayaki kaka mpo koto nde makambo ezali. Donc numéro yango wana napesi kaka bambote na le jeune producteur Chichi Mufuta, balobi continue kaka kibolamu. Donc Nzambe akosunga mama Jeanne Ramazani, yaya boga leader, Nzambe akoko tuzaya ve nanga Sule Miguel, yoyebi kaka petit Obama yeyo, mama Jeanne Ramazan ve nanga Serge Ndombele, nabosani te na Luanda nazomona Junior Timba, Junior Timba le coordonnateur, Junior Timba na kati ya Luanda deux fois te, Libano Magangu, Babel Matondo kitoko. Coronavirus has a very big ego. He will not come to your house unless you go out and invite him. Please stay home. Comment faire pour arriver à résoudre ces problèmes de Corona qui nous rend la vie difficile et nous sépare de proches? Quelle tragédie! Il nous faut se protéger et laver nos mains plus souvent. Réveillons-nous et surtout restons vigilants. Que l'absence de ces victimes nous enseigne. Nalisanga ndeko, tokoki te koboma coronavirus partout, baplein ville mort na monde. Otraverse otiki bachinois, oépargne te manu libangwe na mosika. Tolelaka biso awa, toyekola bolingo ya distance sociale. Façon na yo akose transmettre vraiment mystérieuse. Ozwa attention na ngai yo korona ye, nakomi okimata bato nalingaka yo. Korona okomisinga paranoïa. Yeah. Yeah. Bandeko, boyoka ekafumba mama ya likambo mpona coronavirus, tokolonga ye kaka ye na nkombo ya Yesu Masiya Jova Rafa. Amen, amen. Akokotala ndenge corona talikuluna wana se. You gotta protect yourself before you got affected. Wash your hands more often. Corona kill. It's a dangerous virus. Qui viole les frontières de tous les États, qui met les poumons dans tous leurs états. Les options publiques sans prise sur l'État. Ce coronavirus, coronavirus. cause des dégâts. Nakanisaki lisolo ya korona ezalaki lokuta, me liwa ya bandeko na biso bipai na bipai ebangisi nga na réalité ke korona ezali nde koboma. Conscientisons-nous, totika kokabola yango na ndenge ya mabe. Yonga nalelie.